doit mettre sur le pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Salut et bienvenue sur Clébois Original. Merci de votre fidélité. C'est toujours avec un réel plaisir que je vous retrouve tous les jours pour vous animer votre émission préférée 5 minutes avec César Ngadi. Je vous imagine vraiment nombreux devant vos petits écrans pour suivre la dite émission. Émission Nabiso, il y a Lelo, Ezali version, il y a la musique parce que vraiment ma solo, oh, il faut un peu de vibration. Donc vraiment, Naeb Sarabino Lelo ndenge bomou na titre Tokota la susu ka oyo ya Martin Fayulu. Naeb Sarabino ke Martin Fayulu atana lobi na kokipe te yemoko apesaka nga matière. Yemoko apesaka nga ba données. Na kanisi tout le monde est d'accord na côté on et puis ndenge na traitaka dossier Martin Fayulu na kanisi batu ba sepelaka nango makasi au vu il y a ba nombre de vies où ezalaka ceux qui n'a touché Martin Fayulu. Martin Fayulu nga na problème na été. Martin Fayulu na ebsaka bino kazali mal entouré. Martin Fayulu e ko lagisake batu bazalaki na Martin Fayulu ayo kakate. Botala petit nanga Serge Welo atika Martin Fayulu. Botala ndenge ba bandaki batu tout ba kenda muta munena tikalaki na ezalaki muzitu botala masola sala muzitu yango na ebsaka bino ke Martin Fayulu makambo salaka aye bakate Martin Fayulu na pesaki bino nga na lobaki lokote na lakisaki bino ba signe clinique ya bipolaire parano et concordaki na Fayulu ngai mutu na lobaki te na tibino ponga so na lobi na tu preuve nga so na lobi na tu preuve la raison pour laquelle une fois de plus aujourd'hui beaucoup mona makam nanga na lobaka ezali ko s'avérer vrai boye bibino moko ke Martin Fayulu batutu bazalaki na ye ba bemba ba katumbi ba muzitu batutu bazana ba parti politique ba tiaki mot d'ordre mon côté élection il faut ezala Martin Fayulu boye bikaka bobi ye moko ndenge ba boule na ye yaka ya ba parano bipolaire et ye lié à Pessi consigne mutatinda qui était parce que batum soit pas Fayulu wana bazala qui quand même botala mama wana o Fayulu banda iko utiliser o ayo qui passe alors que il aime ça go tchali baya côté ya ba njili kuna atala soki ndenge nini Fayulu apesa mot d'ordre à lobi na batuna et nyoso tout ba kende ko poser candidature te ba kende donc ko pesa ba dossier il y a députation nationale T, députation provinciale T. Parce que il y a zo senga seni donc il y a ba élection yo surtout ba machine ezalaka bien T. Vraiment ce que na confiance na Félix Antoine Tshisekedi te na ba élection où il y a bunda na habité ce que na confiance na nan. Fayulu la lobi na batu na ye ba kende te. Yepé donc so lobi na batu ne ba kende te, yepé a kende te. Mais à notre étonnement, donc le lendemain nazo sabino bomo na titre le 7 octobre prochain Fayulu a okendeko déposer candidature nae ba dossier nae pour une élection présidentielle. Vraiment est-ce que Moutaboy a na logique? Moutaboy vraiment est-ce que Moutou nae zali ko sala bien parce que Fayulu donc alingi visibilité bomoni Moutasuka o akei ko déposer ba dossier parce que Moutouté a roloba que Félix Antoine Tshisekedi aza ko sa la démocratie. Oya ko traiter Félix Antoine Tshisekedi dictateur donc vraiment azaka ka ndoki télévision kala depuis Mobutu yo bala ki sa opposant atana l'air ya Kabila bala ki sa opposant bozo mona télévision zo la ki sa ndenge to mona na ba télévision a poto mutu nyoso tu azana droit ya ko leka meso inga ba marque na nga penza batu mususu ba ko lekate o vi makambo ba loba na ndenge ba finga président batu mususu ba ko lekate et puis nga penza marque à président na bando barré batu na robare
démocratie eza meilleur moko olekisi na bare yo. Mais Félix Antoine Tshisekedi makambo wana kutu donc Félix Antoine Tshisekedi dosoko yebi. Donc Félix Antoine Tshisekedi na ebité atangungi na kasa ko bomete. Donc mutu asuka oyo opposant na ganzi Franck Diongo so inga Franck Diongo falo bomba sans chaba na yo. À votre place j'aurais honte. Mais bon, à ça congolais Martin Franck Diongo a kendaki ko déposer dossier naé en tant que candidat à l'élection présidentielle. Binomoko Botala. Un nouveau candidat pour la présidentielle de décembre 2023, Franck Diongo, c'est lui. Il a déposé son dossier à la centrale électorale. Reportage de Teti Samba et Gérest Fonge. Le dossier de Franck Diongo, président du parti politique Mouvement Lumumbiste Progressiste MLP, prétendant à la présidentielle du 20 décembre 2023, a été enregistré au bureau de réception et traitement des candidatures au siège de la Commission électorale nationale indépendante ce mercredi 27 septembre 2023. Après avoir fait acte de candidature en remplissant l'ensemble des critères requis, le postulant à l'élection présidentielle a eu une entrevue avec le numéro 1 de la centrale électorale, Denis Kadima Kazadi, comme il avait fait avec Augustin Matata Pono, Constant Moutamba, Redjabo Tebabo et Rex Kazadi. Le président du MLP s'est confié à la presse pour faire part de ses motivations en relevant que l'heure de la rupture a sonné pour réhabiter le Congo dans sa grandeur et les Congolais dans leur dignité. Le président de la CENI a eu l'amabilité de me faire honneur de me saluer comme candidat président de la République. Nous avons déposé notre candidature. Nous voulons voir la CENI à l'œuvre. Voilà pourquoi nous plaidons en faveur d'une transparence électorale, de sorte que le processus électoral dans toutes ses phases soit correct. Sur la question d'une éventuelle candidature unique de l'opposition, Franck Diongo a tranché, les stratégies politiques ne se dévoilent pas devant les médias. Bino moko boiti kotala donc Franck Diongo bon en tout cas le bakaka congolais na epsaki bino ke congolais azu naïf te ba Franck Diongo wana bako lekaka na bango te bake na bango kaka après soki bako bando chaka ka o to ganyaki o to salaki bo mais Franck Diongo na kanisi ata ba bomi ba minda na bureau de vote donc mutako zo Franck Diongo azate bileta Franck Diongo mutako zo ngote mais bota en tout cas na moni loko moko boye même batu moko bo baza na likolo bomoni Franck Diongo aye ba eko yambaye na mwasi moko asalaka na CENI après bomoni président CENI kadimazo yamba batu nyoso tout o bazo ya bopoza balo bateka azo yamba te mais eloko esani te choqué ngai pour batu mususu bayebi ata aza na ba niveau moko lobaki azala vraiment donc marque kaka donc ya bagilo andombo yo donc baza na ba manière moko bozo mona ke ata otalika ba goût na ndenga olata na parti politique na siège ndenga tongo zo sentir que mutu aza na ba goût a poto marque qu'il a perdu na bagou on sentir aza vraiment na personnalité na façon d'être naé vous sentir que ndenge mususu donc président de la République ou to lobate donc moi na voix ma banda botama moi na mikili botala eloko yo le musu bochaki kate bozo mona na zongiseli bino Franck Diongo aye mbala moko ngo kota na CENI mwasi wana ye botala zo pesa bis to boite mais Franck Diongo soki oye devant mwasi mutu akotendre jour ye mutu akosala nanu après yo landi yo ye na ba marque ba Britannia Franck Diongo na kasi yo ye masola ba momite mwasi mutu akotendre jour après yo landi Franck Diongo ayeka na ba marque ba Britannia mwasi na kutu bomoni kazali na boule ya kopesa ye donc bizute mais Franck Diongo ayena ba marque moko pour Alexa soki ayebi momi wana bien donc na cadre ya CENI mais Franck Diongo bizu mwasi mutu attendraka litama avant mobali to Franck Diongo makambo ezala bo donc faute déjà Franck Diongo yo na moni soki bayambi roi donc yo na moni na mesa alors ya roi ko oliate donc ba manière on faut tout na ba fachi béton bana poto il faut tout naka donc bagilo andombo yo il faut tout naka marque kila
bapesaka boye te Frank Diongo mwasi mutu akotanda litama na ye Yolandi yo koya na babritandela te. Donc on les a dit qu'il fallait vraiment na la bino ango na yebisa bino on pa bochaka bo mona kaka. Donc télévision na biso comment télévision donc neti ba télévision mikil ba tout ba les kaka consigne ezalaka te. Donc bino moko bozali ko mona donc vraiment botala Fayulu apesa ngaka matière atala lobi na ko kipe Fayulu te mukomo pa na kangi goutte na bitete makamba Fayulu na wo koma liboma pam. Donc mais moi okanga mote mezate. Donc logique ezate. Donc ayebisi batune ba kendete ayebisi ke donc machine wana kutu soki marque nini yango ekoki ko sale makate ngai na ke na élection na machine wana mais ye lelo na bino le 7 octobre Martin Fayulu azokendo tika ba dossier parce que bando coopérer na bino alobi ke senya bandela masolo basala donc basala planning mususu do bacha ba date mususu pona batu na eba kende kotika ba document na bon pour na élection législative mais Fayulu donc seni eza ba parano bazakuna to bien seni eza yote o yatong ba ebisho date eza mais non mais c'est vraiment n'importe quoi. Donc bino mona ola sabino po botala ngai makamba Fayulu so na lobby yangona bo mona rappel na sala analyse bien Fayulu botala bino moko boyebisanga na deux extraits on a otia la bino boyebisanga soki moko na bino a comprendre makambo Fayulu lingo ko loba na katia. Donc Fayulu déjà as koki ko technique discours moko te akoko banda lobby bien na suka a bebisi makambo na peut-être on dirait Fayulu donc aloba na kimukolo donc akoko banda te a technique en tout cas na ba chika ngalo baratanga na comprendre te. Donc Fati betozo aka soka zo pesa explication ou bien zo landa bazo pesa explication ba question tout na ndenga pesa discours na ndenga lo ba makambu na yeso ki akutani donc au bien na peuple congolais na nini donc l'aime sous sans papier mais comment na ta ozom na penza azolanda masol mais Fayulu arobanda bona suka zol ba makambu moko donc bino moko bota parce que ngana lo ba pamba te bino moko bolanda bongo bino bo sanga soki bo comprendre makambu ni Fayulu ngolo ba na kati ya vidéo. Donc restez connectés sur Clébois original, on revient tout de suite. Nous parlons de notre pays. Ce pays, le Congo, si je suis né là où je suis né, bon, c'était où j'étais né, c'est là, c'est une famille, j'aime ma famille et tout ça. Si je suis né là où je suis né, bon, c'était où j'étais né, c'est là, c'est une famille, j'aime ma famille et tout ça. Élection, oui, mais sans machine à voter. Mais élection est salema té. Toko tika té élection est salema sans qui bâtit machine à voter wana. Toko tika ya voter. Et nous ne boycottons pas. Toko boycotter ba élection té. Mais toko kende na ba élection té. Toko tika pété nanga asali sa ba élection na mboka wana avec machine à voter. C'est deux choses différentes. Donc na banza boyinga malamu. Impunité sur les éventuels crimes économiques commis sous l'ère précédente? Pas nécessairement. Les crimes, je vous ai dit, s'il y a des instances spécialisées qui relèvent cela, on s'y penchera. Mais je n'ai pas à fouiner. C'est ça que je veux dire. Moi, je ne ferai pas ce travail d'aller fouiner dans le passé. J'ai trop de travail qui m'attend. Je n'ai pas le temps de m'attarder sur ça. La réponse, c'est que la justice doit faire son travail, laisser la justice, et je ne veux pas entraver le travail de la justice. Mais vous venez de dire la même chose que Félix Tshisekedi. Au moins, sur ce point-là, vous êtes d'accord, hein? S'il vous plaît. On n'a pas dit la même chose. Bino mo botolanda. Donc, est-ce que Bino vraiment va comprendre makamuni Fayulu angolo ba? Oh na bota masuki boye akomi alobi suki ndi na tourner moko ou bien na suka oh na lobi boye ouais na pesi bino nzamba pa mais Fayulu bozo tete Fayulu to bika nzambe alingi Congo parce que muto lokola Fayulu na ebité soki ango bando solo la na ba collègue ne ba président donc na ebité soki ndenge en tout cas Fayulu aza na problème botala bisaki bato a parti na ye ba kendete mais ye moko moni
non, il faut kaka nakende. Donc, ezalaka te logique ezate na makambo Fayulu. Le Fayulu a lobby accueilli parce que azui à cause de l'église catholique. Moni donc église catholique ça va de pair avec Fayulu. Donc à lobby qu'azui ba assurance na réseau catholique pour bango bazali na soki ba logiciel oyo et que permettre Fayulu à suivre le scrutin na ndenge moka malamu. Donc pour machine wana seniza bien teye donc à Timothée mana catholique ba yebisi ke bazana logiciel moko et suivre bien le scrutin pour y alande la masolobe yango wana zongi. Donc Fayulu talata Fayulu zo mona so ba yuma Fayulu zo na beskit moko bana mike donc zo mona batu ba yuma donc amoni makamba ko lobate. En tout cas, Fayulu, vraiment, Fayulu, na yebite, moutoloko la Fayulu, un homme politique net Fayulu, azo mérité même pas un poste, un ministère. Donc, azana ba contradiction, azali na logique, mon côté, a rolobabo lelo, lobby a changé, on a fait le Fayulu, président de la République, au besoin de bombe nucléaire, à Olamagana Tonga qui a fini, tcham, qu'il est, et Panzani, donc, à comme la ciment. En tout cas, vraiment, Fayulu, les alliés, pas si na mawa, na motema. Si vous avant de continuer, parce que, donc, bah, donner au Fayulu la Pessingai, matière au Fayulu la Pessingai, aux Alina, na Masolomoko, y'a que la to marqué, pause publicitaire, y'a ba partenaire Nabiso, Oyo Boyebi, Kodiasimo, Sepela TV, Restaurant Galaxy Mambo, Salon de coiffure, Elbito Coiffure, na Wami Business. Donc restez connectés sur Clébois Original. On revient tout de suite. Avec Kodiasimo, voici encore une opportunité de devenir propriétaire à Kinshasa avec un apport à partir de $5 000. Des nouvelles parcelles en vente, des constructions déjà en cours, à Ntsele au bord du fleuve, Daipen, à quelques mètres du mausolée d'Étienne Tshisekedi, quartier Poulmanebo, à Safari Beach et bien d'autres encore. Devenir propriétaire avec Kodiasimo, c'est choisir d'acquérir votre bien immobilier avec un accompagnement personnalisé, allant de l'achat de votre parcelle jusqu'à l'obtention de votre titre de propriété. Avec un service après-vente assuré par notre équipe juridique chevronnée, vous êtes garanti de recevoir votre titre de propriété, peu importe votre lieu de résidence. Avec Kodiasimo, vous avez la garantie d'un service clé en main. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Mambo Galaxy na kuti poisson dala mbisi pe ya mwana te haza minere te haza mukolo ndoboko liango familial botondi mbisi basangisa na crevette kaka ya mbisi basangisi na makemba basangisi na poivron basangisi na céleri basangisi na pomme de terre basangisi na munganza donc mbisi azwi vitamine baza lisusu na ngulu baza lisusu makayabu brochette otobengi kamundele mayebo yo biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia c'est Mambo Galaxy tozosala mpa na bana mboka yango wana congolais mpona esika oyo kolela or ke bacongolais toyebani osali 6 mois okundi na propriété tie mosaka na liso mais Galaxy Mambo 8 ans quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du wow.
Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oto zalaka nango na kati ya ndaku. Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango. Parce que ba décodeur obiso to zalaka nango evandika na ndaku, mais Sepela TV déjà eza mukie botala ozu okolti yango na poche na kosi na poche à veste au voyager au memi yango partout dans le monde ici kazo kende. Donc on a besoin il y a câble HDMI, courant na internet. Internet est comme partout, courant zalaka partout. Donc ils en a plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango. Donc congolais kaka mutaye bango. Congolais kaka mutaoye ba elengi nini yo kaka. Donc congolais kaka mutaye bango. Donc c'est Sepela TV ça. Ya Banamboka. Bozwa abonnement nango okozwa ngo ya ne mobimba okozwa ngo pe par mois au bengi bango na ba numéro na bango bozali komona. Donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai. Donc ezali ya étranger te ezali ya Banamboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Wami Business, votre agence de fret maritime et aérienne. Vend des produits importés, lait de beauté, vin rouge, blanc, rosé, sel, sucre, désodorisant, eau de javel, savon de Marseille, casseroles et divers articles. À Kinshasa, nous sommes sur l'avenue Maringa 83, direction Assosa dans la commune de Kasavubu. Pour plus de contacts, appelez-nous au plus 243 85 018 22 17 0033 75 80 96 032. Wami Business, toujours la qualité. Sur Paris, nous sommes au 5 boulevard Ornano, 75 018. Wami Business avec Mama Mireille Wankaki, toujours la qualité. Chez Elbito Coiffure, toujours, ça marche comme ça là, avec la diminution là. Toujours. Salon Member One, chez Elbito Coiffure. Il coiffe avec sourire, il coiffe avec noblesse. Chez Elbito Coiffure. De retour sur le plateau, merci et bienvenue pour ceux qui viennent de nous rejoindre après ces bandes annonces relatives à nos partenaires au Boyibi Bazali Banamboka, Bo Pesa Bango confiance, Bango Peba Pesa Biso ba renouveler contrat na Bango tous les ans, donc vraiment Toi Salisanaka. To Salisanaka parce que ceux qui to l'inganité, ceux qui bobo to ezalité entre biso, ceux qui pe patriotisme ezali entre biso te, to kogi ko changer ba présenta sans et lokomoko ekolekate. Donc sikoyo na yebsaki bino moko bolandi Fayulu, donc le 7 octobre à Kondotika ba dossier nae en tant que président de la République. Et lokonga nazali ko senga na batu oyo bazaka na parti politique ya Fayulu. Eside bossa l'assemblée générale, bolongo assemblée générale extraordinaire. Bolongo la Fayulu na parti wana. Ataya za présent bokoko longo la ye. Bolongo la Fayulu ou bien bo changer combo botike li eside bino bo sali masolo mususu ou bien donc ceux qui bo longo li était botiki moko na combo so ya eside bino bozu makamsu parce que tala ako sakana bino tina niveau anate quand même. Oh
bino mususu kutu bokoka kozwa kutu koleka parce que ya komema ata député moko te lobozwa na effort perso donc asakani na bino ye moko na suka awa akei acha libaya donc bon moi na teke vraiment bobibi bangoto bobo bangaya chindongo batoro sans allure donc bolongo la fayulu na eside azo mérité te a kumbela kabino masolo kiol mutu eza bien te bolongo la eso bolongo liete bolongwa boke bosali mouvement na bino ailleurs parce que mutu mais non mais logique ezali président ya parti ye moko ma voanga ya boyo donc ezalaka te fayulu bolongo le neside ou bien soka lingite ou lobi alobi ke ye eza kombo na ye soki nini bolongwe bino tu boko sala mouvement na bino ailleurs bino moko ba misusu balobaki bavanda wa bato basalaki 18 ans azozonga boko mona boko yango tozozela kasi bazonga prédécesseur ya président Fachi akoma na vie na ye mususu donc ya ko sakana te donc akoma ne pepele banda mukile banda bino bozo memele bangambo asalaki 18 ans amona même ba congolais to ba ko ode pe na musala bota la vie akoma na ekomena akoma ne pepele banda mukile banda pepele ya mbetolo bino mo bota la kaka. Donc bino mobo talinga na sekaki masolo oyo donc wana bino mobo mona donc bon donc sozi donc na seka na lobi non te bongo muto akomine donc na ba vie na ye oya boye azo kata danse na ye donc zenga luketu bino boye sa zonga suna makambo oyo 18 akuta koka na ye te bozonga sena masolo donc bato babando rêver ke akozonga donc bayeba ke Kabila akozonga kana ye lisusu te aboyi na ye masolo a charger phone pas de contact na bato ba kosa ye na makambo ifala sala zo sala te donc na moneki mutini mo alobi au projet mama yemo o ezaki atala 18 ans bobeti botongi ata hôpital te bozotonga ba hôpitaux privé ya bino moko oyo ya l'état bosali loko te lobaki mama yemo ezaki projet en tout cas atala donc bino peza soki soni bomaka bino bato moso akabila mbele soni et boma bino donc Tokota Naba News Nabiso Arep. Donc restez connectés sur Clébois Original. On revient tout de suite. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus pour élever notre nation. Donc, to bandi na ba news na biso ya rep, comme vous pouvez vous en douter, toko banda na autorité morale na biso oyo akendaki kokuta na boyebi tozali na kati ya regroupement sanganaki bango nyonso tu ba parti politique eza na kati ya regroupement po batala ba idolo ndenge nini ba kokumbela masolo na bango donc na kati ya masolo donc po tozwi na ba image te bomonika na photo tokotiela bino ba image na émission na biso ekoya donc parce que Guy Lwando Mboyo boyebi azali ministre d'état ministre aménagement du territoire azali ba ministre oyo na kati ya gouvernement Sama Lukonde 2 bazali ba tête d'affiche et puis bazali ba ministre ba sala musala malamu yango no mona rake donc ye batika ka jamais azala kaka pembeni ya premier ministre azala pembeni ya président de la République donc to promette bino to kolakisa bino ba image na prochaine émission na biso toujours na cadre ya ba news na biso Arep donc nouvelle na biso ya mibale avant to pesa yango toza ko féliciter ba candidat nyoso tout oyo ba ko représenter Arep na kati ya ba regroupement oyo toza na kati donc vraiment bonne chance na biso nyoso tout boye bakendenge président na biso Guy Lwando lobaki donc Arep ezali prêt
pré na epsaki bino ke union sacrée de la nation ezali po na présidentielle. Élection législative, union sacrée de la nation ezate. Mutuna charge na ye. Donc boye bake a rep beaucoup mona bino moko campagne à l'américaine et ko le canane salamate. Beaucoup mona pa ba jeep ezali ba voiture ezali ba hélicoptère ezali ba moto ezali donc ozala eloko ya ko sakanate et puis toujours sabino déjà que parlement sénat toko inondango. Donc, vous en avez la confiance parce que tout se prépare qui déjà en conséquence. Donc, si koyo toujours na kati ya ba news na biso ya rep boyebike secrétaire général ya rep agissons pour la République monsieur Pascal Kanga a kendaki na compte toujours et autorité morale maître Guy Ndomboyo a kendaki kopesa générateur ya sika et witina Japan oyo a kendaki kopesa générateur à courant à Kenya opesa ngona RTNC à Équateur pour aider bango parce que ba coupure ba makambebele musala ibandaki ko kende malamu te donc atala kino akoyi ko tika boete Guy Ndomboyo par le biais ya secrétaire général Pascal Kanga akendaki kopesa RTNC générateur oyo à courant pour aider bango na musala na bango bino moko bolanda nabi lili. RTNC Équateur peut aujourd'hui espérer à des jours meilleurs dans l'avenir et aussi tourner en plein régime avec notamment le geste de libéralité dont elle a été bénéficiaire de la part de Pascal Nkanga, secrétaire général de AREP, attendez, agissant pour la République, parti cher au ministre d'État et ministre de l'Aménagement du Territoire, Guy Ndomboyo. C'est donc un groupe électrogène, Pimpa 9, de 25 kVA avec un alternateur de 30 kVA qui constitue l'essentiel du geste de M. Kanga à la radio-télévision nationale congolaise. Madame Mimi Etakabolumbu, nouveau directeur en intérim, déterminé à accompagner la vision managériale du DG Sylvie Elengue, s'est dit très ému par ces gestes. Au nom de Madame le directeur général de la RTNC, Madame Sylvie Elengue, et au nom de tous les personnels de la RTNC Équateur, nous vous disons un grand merci, puisque cet outil de travail est indispensable pour nous, du fait que les émissions vespirales peuvent répondre. Nous avons repris avec la radio, mais cette fois-ci, nous osons croire, nous allons reprendre, renouer avec nos auditeurs des émissions du soir. Excellence Guy Ndomboyo, j'ai accompagné la vision du chef de l'État pour un grand projet de société. Et c'est dans tout le domaine, aussi le domaine de la communication. Rappelons que ce générateur vient en appui à la SNEL, principal partenaire de la RTNC Équateur, grâce à qui notre chaîne de radio-télévision vient de sortir il y a un mois passé d'une longue période d'inactivité. Bino moko uti kolanda nabilili donc vraiment maître Guy Ndomboyo AREP agissons pour la République donc motema malamu na e bande sikote et banda depuis na fondation na ye oyo a salam masolo ebele ko kaba ezali il faut za na ona kata njoto ko za pena mbongo kabagate donc maître Guy Ndomboyo alingaka vraiment batu ba souffrir te Congolais souffrir te azana idolo moko na président de la République Fachi Beton donc ba nouvelle wana tozalaki nango na cadre ya ba news na biso AREP donc restez connectés sur Cléboa original on revient tout de suite. Agissons pour la République, à nous de bâtir le Congo de demain. Agissons pour bâtir le Congo de demain. Faisons de la République notre seul idéal. Cultivons tous ensemble le sens de la justice, de toutes les vertus pour élever notre nation. De retour sur le plateau après ba news na biso ya rep to zongeli sujet na biso to zali kolobela Fayulu bino moko bomoni na répété lisusu le 7 octobre boye ba ke Fayulu azali ko kende ko déposer
candidature na ye ba document na ye na CENI. Nga na yebisaki bino na dernière émission na yebisaki bino Fayulu akokende. Fayulu parce que akokokate atika la kaka boye azomona ba Frank Diongo donc matata mponyo oyo akokende kuta osala ngota ke lubwaku azomona bato donc Fayulu alingi ba mona kaye. Siko yebaki makambo alobi tabi ngai na kosala ndenge nini akomi ko bondela CENI. Mais Fayulu aza nani aza ndenge nini mutu aba contradiction mutu moko aloba likambo lelo alobi boy alobi boy donc azali mutu moko bota penza mutu aboye vraiment alingaki akoma président na mboka na biso na olakisa bino ko extrêmement muke parce que donc Perol Waro boyebi kazala hostile na pouvoir mais ye moko na sa motema na Pierre yebike Fachi Beton azali vraiment mutu oyo azomema mboka na biso esika oyo esengeli amema yango nazotiela bino ka parti muke oyo alobaki makamba Fayulu donc esekisa inga makasi bino moko boyoka analyse asalaki muke po na Fayulu donc restez connectés sur Equilibre Original, on revient tout de suite. La CENI ouvre l'appel aux candidatures. Fayulu dit, pas question de déposer les candidatures. Pas de députés provinciaux. Les gens ont obéi pour suivre l'appel de Martin Fayulu. Les gens n'ont pas déposé les candidatures. Fayulu dit ceci. Il est hors de question de déposer les candidatures aussi longtemps que nous n'aurons pas fait l'audit du fichier électoral. Il ne va pas accompagner une parodie d'élection. Batouba quoi on a déposé c'est. Donc combien va comme déposer candidat président de la République, Fayulu va aller déposer sa candidature. Est-ce que ça c'est logique? Fayulu peut-il nous dire entre la raison qu'il a amené à empêcher ses députés de déposer des candidatures et aujourd'hui où il va déposer, les choses ont changé? Qu'est-ce qui a changé? Est-ce que l'audit du fichier électoral a été fait? Quelle contradiction! Quelle illogique! Quelle contradiction! Quelle incohérence! Et vous voulez que nous donnions la conduite de la République à des responsables qui sont incohérents eux-mêmes? Il va aller déposer sa candidature. J'ai appelé Martin Fayulu. Je ne l'ai pas eu. J'ai eu un de ses très proches, le tenant de cette affaire. Je lui ai posé une question simple. Répondez-moi vous, les Fayulistes. Fayulu veut déposer sa candidature alors qu'il a refusé que ses députés ne déposent. S'il advenait par magie que Fayulu gagne les élections de 2023, il devient président de la République. Fayulu n'aura aucune majorité. Il n'aura même pas un seul député. Il dirige le pays comment? Est-ce que vous vous rendez compte? Quelle différence? Et c'est ce pays-là que vous voulez construire. Je lui ai posé cette question, j'ai dit, mon cher frère, soyons sérieux. Si Fayulu gagne les élections, il dirige le pays avec qui? Il dit oh non, il va dissoudre le Parlement. Vous pensez que c'est facile? Déjà il n'a pas le droit de dissoudre le Parlement l'année qui suit les élections. Donc pendant une année là, ça va se passer comment? Et quand Fayulu va dissoudre le Parlement, le Congo aura encore 600 millions de dollars au lieu de mettre ça dans la construction des routes. Il m'a dit Fayulu va dissoudre le Parlement. Ne t'inquiète pas, il va prendre le pouvoir et il va dissoudre le Parlement. Est-ce qu'on rêve ou quoi? Il y a effectivement des pourparlers secrets. Le problème, suivez aujourd'hui les discours de poste de Martin Fayulu. Il va probablement déposer sa candidature. Aujourd'hui, les faits démontrent l'incohérence de Martin Fayulu. Vous ne voulez pas que j'en parle? Trouvez-moi un autre nom. Olobi na batuba ke nocha ba candidature te bachete yulingo ya gocha. Soko za incohérente, soko za illogique te zanine. Isanine. Pero, keba na Martin Fayulu, keba na. Donc bino mo boto landa o penza lobi zali makamba solo. Donc Fayulu azana problème. Azana problème ya ngana sengi. Ba membre oyo bazana kati ya SID na parti politique a Fayulu. Bossa l'Assemblée générale extraordinaire. Bolongoli Fayulu président ya SID. Soki akolongwate alingati kana kombo na bo tiki na kombo bo kei na bino nyosu côté mususu bo sali mouvement na bino mususu parce que Fayulu akol saka na bino tina niveau anate. Boza bazoba na été quand même. Donc il y a ici bino bo tcheli bayate bo croire qu'il y a pas tcheli bayate na suka tcheli badobo donc mutabo est-ce que beaucoup peut se confiance parti na emo kutazo kokate bongo siko mutabo penza akokumbela pe mboka munene ti Congo donc Fayulu ezali pas si vraiment na mawana motema donc bato ya SID bo sala wana pas ceux qui vraiment Fayulu les 7 akei kotika ba dossier bino olebo sala donc mama so na bino ba élection législative bo sala ngote pona ye donc bino pe bo vandika ba en tout cas wana penza na ebite boza plus que bazoba kutute mais na ebite kombo nini na ko pesa bino donc to ko disiko po na batu oyo babandaki koloba n'importe quoi o ba pesa ki faute na dossier oyo ya Congo Airways o ba pesa ki faute na ministre na biso Marc qui la ministre transport na sailak bino émission munene édition spéciale n'expliquer bino makambo soto ezalaki na makambo ministre qui lazali ko sala na kati ya ministère wana ya transport
désenclavement et voie de communication, bon monaki, donc reste tout le monde est d'accord, mais pour comprendre que na dossier on a coutu marque qui la ministre marque qui la yemta sauvé Congo Airways na plan d'urgence à sali au bati bambongo wana yemta sauvé boyo kabino moko DG ya Congo Airways tant azo expliquer à lobi société wana compagnie aérienne wana doja tant basala ki yango déjà ezalaki qui voué à l'échec. Donc, kokweya nango ezali kokamwate. Bino moko bolanda. Comme Mamokumba, il y a entreprise Sekwe. En quoi est due la faillite il y a Congo Airways? Soki mokonzi alobi na yo zwa oyo meka kosala musala elongo bani nakoloba te na boyi nakozwa nanu. Et puis, nous avons fait un report, nous avons fait un report ou bien nous avons ça à Vinanga par rapport à l'Eloko et à Monipo. Nous avons fait un zoyo Kalibanda sans que nous ayons fait. Après 1 mois et demi, nous avons fait une compagnie. Nous avons fait un document à l'appui. Nous avons fait 82 comptes en banque. Lobelanga papa yo à terme aussi na pesi 82 comptes en banque. Tant ni nous reçoit pour évaluer ba compte wana. Et on peut ça c'est ba compte privé, to ba compte ya ba compte ya entreprise, voilà ba compte à fonctionnement, ba compte ya boye, mais ça ne se justifie pas. On ne peut pas gérer une compagnie avec 82 comptes en banque, c'est impossible. Tout monsieur sur un dollar et monsieur sur un franc, c'est confus. OK, na ba contrat sous-traitance. Vous avez ceux qui ont 300 ou 400 sous-traitants. Qui n'a pas contrat. Qui donc en désordre. Je reçois dans mon bureau une facture de 65 000 €. Et outil poteau, soi-disant consultant mon Zalakawa, mon salaire est akini, qu'on a conseillé à DG en matière de confort et de catering. Confort et les propriété dans l'avion, na kota la catering des réseaux les cas. 6 500 € par mois. Non paiement donc en désordre, procès tous les jours. Juridique n'a tous les jours, pas procès. Et puis un des points à remarquer, dans le cas de procès wana, bazotia renouvellement de contrat par tacite reconduction. Donc, ce récit est continué sans avoir l'opportunité de renouveler le contrat. Est-ce qu'on a encore besoin de ce contrat? Est-ce que le contrat a été bon ou pas bon? Toujours Totikali na masolo oyo ya ministre Ekila ya transport. Bino morobo landi donc on est allé ministre ya transport koto tozane Ekila wana kuta comme na ministre transporté. Nazali siko ko laksabino botala ke ba bis kala transco ezalaki kaka na kisasa e bandaki ko ke na ba province te. Ministre Ekila grâce ya idolo ya président de la République Fachi Beton ba bis transco e komi ko kende na ba province nyoso tout bazu ba bis transco siko tozali ko laksabino ba bis transco na ba jeep oyo ekozala po na gouvernorat ya province ya Mai-Ndombe esika mama na biso Rita Bola soki bato musu ba ebarate Rita Bola akza voisine nanga ya chic tutanga humanité tito zwa diplôme esika moko donc master nanga chic master nanga ya ban. Donc vraiment Rita Bola do ba musu ba comprendre Rita Bola na chic mayele surtout comptabilité on panza ngo mabe. Donc Rita Bola et si vous allez vraiment ba mbote na yo nazali ko la sandenga ya kiko yamba ba bus ya Transco na mituka ya ba jeep pour na province na ye ya Mai-Ndombe. Donc restez connectés sur Clébois original, on revient
tout de suite. La chambre froide sont enfin arrivés à Inongo, les chefs-lieux de la province du Mai-Ndombe, en présence de la population venue de partout à travers la ville d'Inongo. Madame Rita Bola, gouverneure de province, a réceptionné dans l'après-midi de ce mardi 26 septembre 2023 les 2 bus Transco, la chambre froide contenant les produits vivriers de première nécessité, les groupes électrogènes de 280 kVA, le véhicule officiel du gouverneur marque Nissan Patrol V8 et bien d'autres choses importantes au nom de la province. Très satisfaite de voir ces promesses s'accomplir, Madame Rita Bola a remercié les chefs de l'État à travers le ministre national des Transports qui a répondu valablement à son souci de voir son Mai-Ndombe aussi bénéficier, comme toutes les provinces, le bus Transco qui doivent faciliter le mouvement de la population. Mais aussi les gouverneurs se félicitent de l'acquisition du groupe électrogène de 28 kVA qui doit alimenter toute la ville d'Inongo sans aucune ambiguïté. Nous remercions le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, et ministre de Transport, M. Ekila, d'avoir bien voulu doter de la province de Mai-Ndombe aussi de ce premier lot de bus, parce que ce n'est qu'un premier lot. Il y aura encore de bus qui viendront. La société Transco, ça s'appelle Transport de Congo. Et Mai-Ndombe se trouve aussi dans le Congo. C'est pourquoi nous avons eu le droit d'avoir ce premier lot de bus. Pour sa part, la population sur place, qui s'est mobilisée comme un seul homme, a exprimé sa joie de constater que depuis la création du Mai-Ndombe comme province, c'est la toute première fois et la première dans l'histoire de voir les transports en commun à Inongo, chef-lieu de la province. Bino moko boyo landa, donc vraiment bolandi pe na ba commentaire boyo ki ba to ba vanda na Mai-Ndombe ba banda Mai-Ndombe et salema ba monana ba bus ya ndenge wana te ya ezalaka te. Donc grâce à président de la République na idolo nae, grâce à ministre de transport et qu'il a lelo Mai-Ndombe et sika et à gouverneur Rita Bola bazu ba bus Transco kalezalaki apona kisasa ba province ba bus Transco ezalaki te mesiko ba bus Transco ndenge président de la République a prometaki parce que yeso ka promettre na sabino makamni sous président de la République alobaka na misu ya batu et salemaka. Bon, moni, donc, on a l'exaibino, na baton, na bakasai, donc, bus Transco est commis partout na Congo, na biso. Na lingi suko na la gisa, ego sexabino, mais ça grand boule, hein. Donc, pour nanga penser ça grand boule, donc, c'est ni, ce qu'a bakisi condition oyo. Na ba candidat, il y a élection présidentielle, ego salamalam. Candidat tout élection présidentielle, il faut la gisa, donc, photo à famille na mobimba. Ndenge bazalaki ndenge bakola papa maman tout ça bazo lakisango donc total la poto yeba parce que to boyi ba masolo oyo susu ya ba président donc avec nationalité douteuse donc botala binomo da bilili condition vraiment président kadima soko zuango bagisi yango ça la penza boga donc binomo bolanda la bilili. Binomo bolandi soko zali obotama na papa na ona mama na yo donc photo à famille ata ndambu ndamba tabokanga bino tout ensemble été ezali okolakisango bato bakomona po ba misusu bazana ngote binomo bomona ba misusu bazana ngote donc to tika ba masolo oyo mboka na biso tozo kende sika malambo ozomona makamba guerre oyo président na biso parce que ça des pères et des mères. Mais si vous avez un ndambo rwandais, ndambo ni, au côté la banane, au côté le kota papa no lem sou bazaki ba rwandais, ba kota maman no ba lobani. Donc ça ma solo moko bo il faut za la penza 100% parce que au défendre kaka côté moko. Donc vraiment pour na kosuki ça, tozali sou ko loba pour rappel boye ba ke Fayulu le 7 octobre bazali ko kendo ko tika. Ba document naé dossier naé pour la candidature et à président de la République. Et le roca est sali mabe a epsa ki batunaye que élection wana akosala ka yango te a PSKP donc mot d'ordre na batunaye ne soit parti ba msuku lemsu bango ozwa na bango donc aboya bakenda te na makambo ya élection législative lelo ye alamuki ka bo donc ye lemsu ba ki ba gwana ye wana ta a melaka ta que bipolaire donc a changer boule ndenge bi changer mutuka kaza mutu bi changer donc akei ko tika yango na sengi na bato décidé bolongo la Fayulu décidé en tant que président soki
aboyo boko longolate botikele kombe side bo boakisiye boko sala mouvement na bino pas parce que muto aboya koki kozala président na binote asimbisi bino touche asimbisi bino yombo ezalaka te akomona bino bangoto bobote batoro sans alite donc yuma te donc ya saka un esprit na bino donc politique on boko tika ye. Donc en tout cas message nanga ezali yangona. Donc tokomi nasuka ya émission na biso ndeka na lobaka. Je vous laisse le soin d'en tirer vos conclusions et de me faire parvenir vos commentaires comme d'ailleurs vous en avez l'habitude. So tokomi nasuka boyebika base totika kayango jamais. Donc, tu bandera toujours l'honorable Jean Moutala à Londres, honorable Jean Moutala na moi merci na surtout bossala rapport na 5 minutes avec César Ngadi ok na Katia Belgique pour nous repasser poutou de yalola petit c'est propre poutou de yalola merci na surtout bossala rapport na 5 minutes avec César Ngadi ok na Katia Espagne pour nous repasser Beloti mavungu vrai chéri na ndenga mukete Beloti mavungu merci na surtout bossala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Jano Matundu na Katia Londres Jano Matundu merci na surtout bossala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Donc Maria la beauté naturelle. Maria c'est la beauté naturelle. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Thérèse Kamani na Suède. Thérèse Kamani. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Igwe chef béton armé. Igwe chef béton armé na Suède. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Les philosophes Eddie Edo. Oh, chaque commentaire, moi, au côté vraiment, dans la émission, commentaire vraiment, et Marc Rabatu, et il y a Eddie Edo, les philosophes, et on appelle ça comme les philosophes. Merci, Nanyo, surtout, au sala rapport, na 5 minutes, que César Ngadi, Vienangaï, Nakati Autriche, les boss, na madame Naye, merci, na nyosotu, bosala rapport na 5 minutes avec César Ngadi, Chai Mukenge, Chai Wabalenge, la mon voisin, Chai Mukenge, Chai Wabalenge, la mon voisin, merci, na nyosotu, bosala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Jerry Mukuna, merci, na nyosotu, bosala rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Fifi Filofaria, l'homme à la Mercedes, très propre Fifi Filofaria. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngatoke na kati ya Hollande pour na repesa Andiol Kubanza na Hollande. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Totigal toujours na Hollande pour na repesa mbote na les grands producteurs de renommée internationale Fridolais Bokomo. Merci Nanyo surtout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Toke sigo na kati ya kisasa pour na repesa John Kaniki Masananga Jean-Claude John Kaniki Kalate Tozaliwana. Merci na nyoso tout au sala rapport na 5 minutes avec César Ngadi Boyebi Tosu qui sera toujours na Dokotolo Nabiso Jean-Paul Djamba Kaoudi. Merci pour na ba émission na osala ka parole santé on a recommandé ka batu balandarango puis na ba conseil na au pesa rapport na 5 minutes avec César Ngadi. Donc nous sommes arrivés à la fin de ce 5 minutes avec César Ngadi que j'ai eu l'immense plaisir de vous présenter. Merci de l'avoir suivi. Nous allons nous retrouver avec grand plaisir dans 24 heures pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. N'oubliez pas, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Bobo Sanate Kanambe, Akozwa, Masolo, Nambuchu, Penadikos. On doit mettre sur le pied et mettre dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. Oui, bon, le Kamako, au salaire au Yuno, aux Amona Maïnanga, c'est vrai, au Tanakanayo, du ventre.